Bokoto, moins 10 minutes pour notre droit à la réponse à Laurent Sokoko. Bokota, Togolobela Makambwa Komba, Togolobela Ka Makambwa Komba. Pambate, bato miso bakomi ko bunga nzela. Baike na bato bakomi ko bunga nzela, bazoe basoso tina ya kombate, bazoka nsa komba on dirait ezalaki transition, siko tokomi na gouvernement définitif. Donc combat esili nango miziki ezonga basi ya ndumba bazongela bondumba chateau rouge tonda na bazoba ba congolais bazongisa makambo ya kolataka bilamba kosalaka ba défi bonyama ezongela ba congolais po Congo wana ba homme de Dieu ici ba bebisi ba congolais ezosenga rééducation nationale. Rééducation nationale, il faut kolakisa congolais nzela ya bomoto. Bon nyama ekoti na congolais mingi yango bomoni congolais azali susu moto normalité akomi lokola nyama. Alors lelo na gosala moi droit à la réponse na ndeko na biso Laurent Sokoko oyo wapi ye alingi miziki ezonga nango makambo makambo mingi oyo ezalaki liboso ezalaki du ya Kabila esi akei sikoyo mwana mboka Chilombo Antoine Akoti, donc makambo nyonso na Congo ebongi ba autoroute esalami mai ekoti na ba province courant ekoti na ba province bato bakomi malamu bo pito esalami gratuité et enseignement esalami bana bazoko kende kelasi ya malonga enseignement national ekomi très efficace makambo nyonso ekomi bien. Mbongo na biso franc congolais mati likolo déficit na biso ya mboka sur le plan macroéconomique to komi na voir même 10%. Donc voilà pour Laurent Sokoko, tout va bien et makambo nyonso ezoleka bien na pesi bino mbote Olivier Matende na pesi mbote Herman Jimbo na pesi bino mbote Ntiru Gaita na pesi mbote Maman Kamba na pesi mbote, Maman Elif na pesi bino mbote, Richard Maimba depuis Calgary na colonie britannique na Canada na pesi bino mbote, Roger Silwambanza na pesi bino mbote pe na pesi bana ya Congo mobimba mbote na bino ezali wa bino ndeko na bino Google toujours en connexion. Bolimbisanga Laurent Sokoko na kanti boyoki ba déclaration asali pona ye vraiment temps ezu mingi. Ba musicien sengela ki ba yemba, sengela ki ba activité ya ba musicien ezonga na yebite na Laurent Sokoko. Ngai d'abord je condamne bandeko na ye oyo bazalaki na ye longo na peuple mokonzi. Je le condamne na makambo nyonso balobi na ye. Ndenge ba fingiye bokechu na eso ndenge ba fingiye eza inacceptable. Quel que soit ma benaye, singela ki bazongisa ye na nzela na ndenge ya botosi. Parce que asalipe mingi na plateforme na bango ya peuple mokonzi. Asungi bango ata na 10 euros, eza li sungi na kati ya komba, soki deja bato bakomi ko sunga bino na komba c'est qu'il y a du sérieux. Eloko wana bato babosa na ngote. Donc muto lokola Laurent Sokoko na koyi kondimate ke eso na bokechu ba finga ye en public. Azali membre ya peuple mokonzi. Soki alongwe na ye, azana liberté na ye, azana makokine nyonso, alongwe na ye peuple mokonzi. Atigine komba, batu bakoya na bango, pe batu bazalaka deja, oye bako continuer combat jusqu'à la libération. Mais yako finga ka motopo soki alongwe, là je condamne ça fermement, ezali comportement moko, ya malamu te pona un combattant. Donc côté wana na condamné Bokechu, na condamné susu eso. Tozonga sikoyo na makambo etali komba. Boyebi na mois de janvier ya année oyo. Bola nanga malamu. Na mois de janvier année oyo. Ndeko Mutombo oyo babengaka Sango a effectué ki voyage moko officiel misole bimaki na caisse ya l'État via le ministère ya presse information. Alors, ye akendaki na Angola kosala nini? Akendaki na Angola kokutana na diaspora congolaise oyo evandisa makambo na Angola oyo bazali na ba mbongo ebele, bazali na ba activité belé
pona kotia bango en contact na ba membre ya gouvernement oyo bazali na Kinshasa. Entre autres akutanaki na Laurent Sokoko. Et voire même mutu a proposé ki bango hôtel na centre-ville ya Luanda ezali Laurent Sokoko. Makamuni basololaki. Basololaki makambo ya Sokoko alobaka lisu mabe ya mokonzi ya mboka te Tshilombo. Sokoko a soutenir lisusu ba combattante na poto. Parce que na Congo bayebi ke mbongo nyonso oyo biso ba combattant to salaka lutte awa. To sombaka ba banderole, to salaka ba kaliko, to tiaka ba plein na ba mituka na biso pona kokende ba Hollande, ba Belgique, ba Paris. Et utaka na Angola, Laurent Sokoko mutatindaka yango. Et les gens sont au courant, bayebi ke ba combattant mingi bazana ba mbongo ebele na poto wa mbongo et utaka na Angola. Laurent Sokoko mutatindaka yango. Et puis bokoyoka même kutu na ba membre mususu ya UDPS baza ko senga na Joao Lorenzo akangela bango Sokoko parce que Sokoko mutaza ko renforcer combat na niveau ya Paris pe Belgique. Vous comprenez? Alors, et logo wane yoko sala ke batindeli bouc émissaire, batindeli mouchar moko akende ko discuter na ye c'était Ndeko Mutombo. Parce que Bobo Sanatege Mutombo depuis kala azalaki membre actif ya UDPS. Mutombo oyo lelo bobengaka sango azalaki conseiller de la police nationale congolaise na bureau ya Kanyama. Tango wana Kanyama bazoko benga esprit de mort. Alors, toye bagate na ndenge nini akoma journaliste. Journaliste moko azali na aspect na culte ya église catholique tandis que ye moko azana ye mutu ya esprit de mort. Parce que babenga ke sango pone lengite parce que forme ya émission na ye ezalaka juste culte ya église catholique. C'est-à-dire oyo nyonso sango alobaka kotuna ye question te. Na suka yo lobaka ka amen. Pe na katikati ya libondeli okosala oyo to bengi tubela. Ndenge bomona ka émission na ye ezali kopi koli ya mayangani ya etonga ya katoliko. Alors ndeko oyo bozomona Mutombo azali mouchard Alfred Gomez na pesi ombote. Ndeko Mutombo azali mouchard yende mutakende kokutana na Sokoko. Ba sukuli Sokoko cerveau pour embellir discussion na bango na Sokoko. Ils ont même appelé le chef de l'État Félix Tshilombo ba solora na Sokoko. Pendant 12 minutes ya communication et Tshilombo a dit que na yebike makambo nyonso ekoleka na sembo na nzela na yo. C'est-à-dire il y a eu des accords entre Tshilombo na Laurent Sokoko pour na makambo ya finance ya combat. Mais eloko moko batu bazobosana. Eloko moko batu bazobosana. Soki ezaki Laurent Sokoko moto a finansaka combat oyo. Je regrette beaucoup. Je regrette beaucoup. Boyebi na 2012 tango Jibempi analingaki akobeta concert na ye ya Zénith awa. Oto boycotaki concert ya Jibempi. Il y a eu plus ou moins 42 bus. 42 bus oyo ba combattant ba luwaka. Na 42 bus wana. Il y a eu plus ou moins 6000 combattants. Oyo ba utaki Grande-Bretagne. Na kanti bateau bazalaka na Château Rouge peuvent en témoigner. Siko Laurent Sokoko mutatinda ki mbongo na Grande-Bretagne po batuwana baya. Boyebi batuwana ba hôtel bazwaki na Paris awa. Les hôtels coûtent énormément cher na Paris. Boyi gotuna motu nyonso. Ce n'est pas donné à n'importe qui wa kolala na hôtel étoilé awa na Paris. Ezali volonté na ba Congolais oyo balingi mboka na bango nde ba dépensaka mbongo au sein du combat. Laurent Sokoko azana mbongo te wa kopesaka ba combattant.
touti awa na 2016 kokunda Tshisekedi wa Mulumba na porte de Namir oto luwaka cercueil. Vous savez combien tu dépenses à Bruxelles? Vous savez combien tu dépenses à Bruxelles? Pour maire Bruxelles. Asengaka biso po ba pesa biso cercueil wana. En guise d'une manifestation ou d'une cérémonie. Et c'est un acte de décès. Il y a moto ya kufi. Oyebike tokendaka tina ba tribunal pour ba accorder biso eloko wana pour la première fois na Bruxelles. Baka matana marche ya protestation to ya soutien. Bazwa cercueil en guise de forme ya ko symboliser liwa ya moto moko politiquement parlant. Ou ezalaki liwa ya Tshisekedi wa Mulumba. Et à cette époque, vous allez comprendre que mutu moko abimisaka mbongo. Mutu abimisaka mbongo ezalaki plus ou moins 15 000 euros. Mutu abimisaka mbongo pour atinda un groupe de gang. Baya ko bundisa ba combattant ba pasula cercueil wana, cercueil etambula na nzela te. L'opinion internationale est mona cercueil wana te. Ils ont fait appel à certains Res Kazadi. Azalaka peka combattant lokola ba combattant misusu le lois. Res Kazadi lokola koli na ba banlieue azali jeune ya cité, il n'a pas été éduqué. Ake ko zo ba kuluna nyonso ya poto. Ba ya ba betama na bonyama, ba betama bontababe. Mbongo bazwaka e palangani mwana na mwana tula mwisi ya zaza. Marche na biso et salamaka. Si vous avez une voiture, les gros cylindres, les années 6.6, 3.6, 2.8, 2.7, les V12, au long à Paris, aucun de type Bruxelles, et vous coûtez 200 euros, il y a carburant. 200 euros, il y a carburant. Ceux qui ont à Paris, aucun de Bruxelles, allez comme retour et vous coûtez 200 euros. Vous comprenez? Vous voyez combien de combattants bazana ba gros cylindrés, ba mituka minene, oyo balongwaka Paris awa, ba ke Bruxelles, oyo balongwaka Bruxelles, ba ye Paris pona combat. Ye Laurent Sokoko ango, azana combo ya mutu moko na combat, atindelaka bango ba Western Union. Vous savez na France awa, Western Union ezana droit et ko leka 1000 euros te na transfert moko. Et puis, au Koïko, il y a 3000 euros, il y a 3 transferts pour un mois moko. Donc, le lot tindi, après une semaine au tindi, après une semaine au tindi, 3 fois. 4e fois, on a droit à en France. Si vous 5000 ango, oh ye, à kotinda, to 10 000 ango, à kotinda en Afrique, et vous y a voix nini, moutako memango na maboko, to nini. Vous avez loi, oh, en a France, yao. Mbongo nyonso, oh, yoko déclaré na douane française, et qu'on ait 10 000 euros na frontière. Il faut que 10 001 euros bakangi mbongo wana ba confisquer ango. Oko kene na ba tribunaux éminents pour justifier provenance ya mbongo wana. Et d'ailleurs na France yawa, vente ya biloko nyonso yo etekamaka na TVA, c'est-à-dire taxe étatique ya l'État. Et koki koteka masusu en liquidité, c'est-à-dire mbongo bimisi mbongo boye, osombi voiture, ezali interdit en France. C'est avec la carte bancaire, sauf les étrangers. Ne bakoki ko utiliser une somme, il y a plus de 3000 euros en France avec liquide. So okene si na maison nesi Versace, okene si na maison Gucci, Hugo Boss, oiko somba bilamba te, il y a plus de 3000 euros en France. Sauf Moutaouti Suisse, Moutaouti Allemagne, Moutaouti États-Unis, azana droit à somba bilamba, il y a plus de 5000 euros. En France. On les a mis beko ya France. Si vous voyez Laurent Sokoko, mbongo ngo ya tindaka. Atindaka ngo na ba valise diplomatique tona nini. Alors, ezali pasi pe mawa. Ceux qui Congolais azali corrompi tina niveau yo.
batindeli bouc émissaire moko ya moke na Luanda, ayoki mungongo ya Chilombo, asopani. Sokoko n'est pas le combat, non plus Bokechu n'est pas le combat, moi je ne suis pas le combat. Le combat c'est tout un peuple. C'est tout un peuple qui s'est mis pour combattre l'inégalité, l'injustice ainsi que la dictature, afin d'imposer une meilleure démocratie. Combat ezali motute, combat ezali kombo motute. Le combat c'est la diaspora congolaise suivie de la population congolaise qui est sur le terrain à Congo. Laurent Sokoko n'a pas regretté mingi. Soki Bokechu na ndenge ya miziki abanda ko yemba ye ko bwaka ye ayebani lelo aya ko loba ba bêtise ke ye asungaka komba asalaki boye pona komba asalaki boye pona komba. Laurent Sokoko ko sala ni pona komba na komba wa ba millions ebimaka na komba awa ba millions ebimaka na mutu moko 100 ya dépense soki boza 10 000 ça fait combien? Yawona lobi que Laurent Sokoko awa na komba les gens dépensent énormément beaucoup d'argent pour na intérêt à Congo ba calculaka yango kutute batu ba calculaka yango te. Les gens voyagent partout pour na combat. Batu bazo kene ba Canada, ba États-Unis tout le temps. Ba correspondance. Batu bazo uta musika bazo ya ko futela bango ba hotel awa. Siko yo Laurent Sokoko contribution na yo ozo mona soki ya ndenge nini. Laurent Sokoko ye na combat na 2016 tango tozoluka to benga na Kabila. Tango Genval et Salami na 2016 nde Laurent Sokoko aye ko solliciter na combat. Parce que objectif ezalaki nini? Bato mingi o bazalaki na Belgique, c'était des membres de l'UDPS na ba combattant mingi babande ko combattre la Kabylie. Alors, tango Félix Tshilombo azui pouvoir bandeko mingi o bazalaki na UDPS, ba moni ke biso esi tozu na biso pouvoir makamba combat esili. Biso de biso bango te objectif na biso ezali te ke Kabila longwa. Objectif na biso ezali Kabila longwa. Justice salama, état de droit ya solo ekota. Mais oyo tozomona na Tshilombo, rien n'est encore fait. Bandeko mingi balongwaki na ngamba Belgique awa na France te. IDPS ala na France te. Azaka mingi na Belgique. Yango bandeko ya Belgique basalaki plateforme wana peuple mokonzi afin que oyo nyonso azali membre ya IDPS te basangana na bango ba continuer combat na niveau ya Belgique. Alors Laurent Sokoko pe na Angola lobi ke yepe il faut akota. Nde bomonaki ce n'est pas seulement Laurent Sokoko nde a financé ka combat. Batu ba financé ka combat ezali ba combattant na no bango moko. Y compris ba batu mususu bazali ba combattant dans l'ombre oyo ba yaka tena sur le terrain. Il finance. Boyebi pona organiser marche ya protestation et sengaka nini. Parce que batebele bazoloba. Et sengaka des fois signature, il y a plus ou moins 16 associations. Ba association kaka nengo mona kabo. Bo sangani bo sali plateforme moko bo représenter un terrain commun na bino. Ya bino nyonso boke na niveau ya mbila. Mbila sali étude géométrique. Yesiko eboko sala marche. Yesiko eboko tambola. Ya directionnel. Après apesi bino réponse na yeke nzelo bino boponi eza malamu to eza malamu te. Après c'est le maire qui dit oui ou non sur une marche ou sur une protestation. C'est le maire de cette ville. Yende mutazana liloba yasuka. Vous comprenez? Après, vous avez encore le préfet. Préfet de Moto azwaka décision na ministère ya intérieur. Donc, makambo nyonso kute ko komana na maboko a maire était préfet déjà le bagi non. Et c'est li bongo ata maire aye et logo mo eko sala mate, le préfet a déjà tranché. Pour nous organiser marche et sengaka makambo belé. Alors na marche il faut bozana ba kaliko, il faut bozana ba drapelet. Il faut bozana ba banderole ya minene bo exprimer motif na bino ya marche sur de banderoles. Et puis
il faut bozala na ambiance rétrécissante na kati ya combat na ya manifestation na bino. Et na biso ba combattant toluaka instrument musical. O ezana ba micro, ba baffle, camion munene. Tout ça, ça demande beaucoup d'argent. Et puis, ba mituka o eko déplacer batu. Biloko ya kolia, ba mai ya komela, masanga. Ndenge bomona aka ba marche wana, eza aka dépense moko loko la fête. Siko yé Laurent Sogoko Moto, to sala plus de 10 000 marches en France. Yé Laurent Sogoko Moto a financé rango. Azala quand même sérieux na malobana ye. Soki alinga bimane na peuple mokonzi. Abima. Yé goutasa yé moko. Ba membre, ba combattant, bazalaka ba membre UDPS. Bazalaki une affaire ya 12 000 o bazalaka na combat. Ba bima. Bango baganga mukwantombolo. Lelo bazonga rasote pona sonite mingi bakoma osala combat na ba réseaux sociaux mingi bakoma kosala combat na ba réseaux sociaux bakoma batu ya peuple balongwa na kati ya buzoba ya UDPS. Mais rien n'est perdu biso do bengana mutute yo moko nde okimi pona soni na yo omoni ke eloko osalaki okanisaki Tshilombo akomemela yo espoir, il y a changement. A comme la yo changement. Mais comment que tu t'es trompé d'adresse. Donc moto yo kanisaki Messia nzoka yete. Nakati ya combat bate belé bazaka na bonne volonté. Bate belé ba combattant oyo vraiment bazako bunda pona Congo bazali belé tellement belé. Misusu tu balingaka te batanga ba kombo na bango. Bazali tellement belé, vous ne pouvez pas imaginer. Que ngai na na fondation na comme on a MS. Boyebi tangu makambo ya kamwena sapu. Makambo ya kamwena sapu esalami. Ba kati ba mama bilamba batiki bango bolumbu. Nazweki initiative na lobby 10 kilotes pour une maman. Il faut to tindela ba mama wana bazana mboka, bazana lupatapata. Bazana kabe ya kamwanga, bazana mbujimai, bazana mweneditu, bazana kananga. Bazana kabinda. To tindela bango ba kilotes. To sala ikaka calcul to lobby 10 kilotes pour une maman. To zana besoin ya 200 000 kilotes. 200 000 kilotes. Demi-conteneur. Il y a 24 pieds. Banderonanga, na sala appel. Papa, de bouche à l'oreille, na sali de mission. Deuxième semaine, cave nanga ignos plein. Cave plein à craquer ba douzaine. Tokena na minibus ba côté à ba Clignancourt, ba Château Rouge. Plein à craquer, ba mamba so pesaka ba douzaine. To tinda biloko wana na mboka. Biloko wana ba devia yango ba katango katikati ba association misusu ezalaki na Congo. Ba yiba ba biloko ba désordre mendambo ekomaki na ba mboka. Surtout ba mama mbojimai. Pasi otoyokaka. Ba image oyo basalaki ba reportage ya ba don wana bakanga yango na aéroport. Totikala komona eloko moko ndenge epasaki te ti lelo pasi yalaka na mitema. Eloko moko ebebi te. Eloko moko ebebi te komba ezo continuer. Nga na yebisaki bino komba ekomi na niveau moko ya mabe. Parce que komba ndenge ezo kendele boye ekomi otambula elongo na guerre ya Ukraine. Na Ukraine bato bakufa. Bon na combat oyo bato bakufa te pour ane. Goza pe nga na kufi, mutu muso akufi, to ba diversaire pe bakufi. Donc tant toza na front, il faut te ba ke liwa pe ezali. Mais combo e komo kende na signe moko. Soit ba combattant ba ko boma musicien moko monene ya Congo. Na poto awo.
ndenge komba ezokendele na boyi na bima prophète mais na yebisi bino ke ndenge komba ezokendele batu balobi o kombe kufa ces gens-là dorment balamuka na pongi komba ezokende kitoko komba eza kitoko komba ezali solidifié komba eza na perspective moko ya malamu pona nini je m'explique ba sanction nyonso totia na komba ti lelo moto moko alongoli nanu libaya azate ti lelo le 28 février 2020 concert ya Fally Awa na Paris. Écoutez, bah français, plus ou moins 2 450 000 euros pour nous bongisa ba infrastructure oyo ba combattant ba bebisa. Yango et salakiki bokechu ba kangaye pe ba pese interdiction ya kokota France ité pendant temps moko boy. Bozo masolo na masekite. Makambo e bozo ngona masekite ya komba. Omoni kofine ngalo ba kyo ngara obeta Fally to yebisa geni. Fally so oza mobali bakata ongenga. Tchali baya to go sepelisa yo. To rataki yo penda na le 28 février. Poli ngo kufa no kuna na kati gaz e beti na ngo kano moto pelo kufino na ba Congolais mususu boke na bino martyr Paul Lumumba pe abima martyr ya Congo. Bongo ba Congolais mususu te ponani. Bao bazo kufa na beni baza différent na biso. Baza différent. Parce que Congolais tellement zana buzoba mingi, azana bo nyama mingi. Amoni na liwate bwena miso a makamunyo se yana ngobia. Tout va bien makamunyo se zoke yana ngobia. Et puis bo vandi boye o mboke zoke de bien. O Chilombo, o mwana mboka de père et de mère. Mais vous êtes malade. Léon a bloqué Batuboni. Nga so yelinga ba discours wana de père et de mère na bloqué yo. Oza idiot. Oza idiot, oza mayele te. Boza na mboka munene bongo mboka ezanga nzela. Il n'y a pas une route na Congo wana. Nord na est ya Congo. Donc ozwi lokola Équateur ti Congo central nzele ya la raté ni autoroute ni route nationale ni route départementale ezala raté du sud à l'est ozwinesi Katanga Grand Katanga tina Kisangani este nyonso wana Goma Ituri Bunia nzele ezala raté tozaka na courant na Congo. Soki olongwe kaka Kinshasa, Kingasani ya suka, obandi kokota Mikondo, courant abuo pia ozaka na Kinshasa. Okombi na Kinkole, Nsele, Maluku, otiki direction ya Maluku na gauche, ozwi droite no direction ya Bandundu. Minsele, Maindombe, Dumi, Mbakana, Kinzono, Bebes, Masambio, Nganda Bangala, Bandundu ville, courant ezalaka te. Au côté direction droite, au tiki, Bandundu ville, pour matarogola mission beno. Nase a popo kabaka. Te banamboka wane sala. Baebi voiture, te banamboka wane salama. Ozana Kinshasa kende na Kikwiti. Plus ou moins 470 km. Oiko sala plus ou moins une semaine na voiture. Ndeko nanga so lembigo lalaga na kati ya voiture no kanga ba vitre. Nyoka pa ko kota suyo akimina ye. Mutu pa ko yana libanga bambi abendio asuyo akimina ye. Ozana hotel te, ozana ba homme estudiantinité, ozana ba place de repos te, ozana station ya carburant te ko sala plein. Donc nengozo kenona kamata ba bidon na yo ya carburant tia na coffre. Ça c'est quel pays? C'est quel pays? Ozongi na nzela ya fleuve. Ozui Maluku, Nkanda, Menko, Kwaro. Direction ya Sénal kutu na kokendete ko banda
Bayumbi, Bolobo, Ban Mbadaka, courant ezalaka na ngote, maya komena pompe, robinet, ezalaka te, bayebi yango te, mo robinet bayebi yango te. Omoni bis, solo ega na Kinshasa, bis ya suka ya mwana komona. Bis, go, bis, beno maina bis ofuti tike na yo, ya suka, okomona ngona Kinshasa. Bandundu ville ezalaka na 3 communes, 3 ya pamba, zamba na zamba, bazana ni courant, ni bis transport, transco ezalaka na Kinshasa, kuna bayebi yango te. Na Mbandaka bayebi yango te. Na Businga bayebi yango te. Na Kisangani bayebi yango te. Na Goma, tellement vélo eza cher, bakumbaka vélo ya mabaya. Sadi bosali roue ya libaya, nzete ya libaya, 3 sacs ya makala, ozo kita nango na ngomba, bisoko noko kufera kufaka kakwa yenda. Pona ni basala ba système ba téléphérique te. Ba télépériphérique te. Oyo batu batambolaka nango na likolo, ndenge zaka na ba pays pambala Rwanda kutaza nango. Et ça coûte même pas plus d'1 million de dollars. Ndenge nini mboka mobimbekoza na volonté politique te, batu bakoki koza mitema mabe. Ale bateli bino be église mingi bele na bescro ba charlatan, bateka bino so maloba satan so maloba nini, je ne comprends pas batu bakoki bazoba. Izangi bino ka balati bino ki zoba po bozaba zoba bobongi na ki zoba. Mboka ezanga nzela ezanga route. Et sur monango, après que Bengisa Mutaliboma moko Jean-Claude Van Damme mono, bazo sala Fachi City. Tangelanga même na ba royaume, na lobi ba royaume, pour royaume ezali mboka ya bakolo bokonzi. Pays nini azana ville, ezana kombo ya roi. Tangelanga ina pays na ba pays nyonso ba royaume. Royaume de Pays-Bas, royaume du Maroc, royaume de Belgique, royaume de Danemark, soki ba royaume ezebele. Tangelanga pays nini oyo ezali na kombo ya président to ya roi, ezali kombo ya ville. O ba osala ville kombo Fachi ville. Mina yeko mona ba film abane ko tala ya banini oyo. Avatar. Ba film oyo Fachi abane ko tala na TV munene parce que TV munene azali na hote na Belgique. Tout ça makamuna mais ça il n'a jamais eu TV minene ndenge ezali na ba parler na biso. Tanga yeko pesa ngo na ba contribuable congolais akomotia pe makolo na mesa. Ye depuis quand tia makolo na mesa? Boyebi Chilombo bandeko bozwa makambo na série. Aze nergimen mogo ayeko leksa Congo tant ya développement. Biso to kola ajizo kende to ko rattraper ba retard wana te. Et loko wana il faut to tia ngo na mutu. Développement égale compteur ou horloge. Développement nyonso ya mboka ezali horloge. Chilombo aye ko freiner développement. Ke lokola na ye na zungbende ya mboka, développement na mboko ezali isute. Après tozo kutana na ba makambo moko ya pamba pambo ba Rwandais. Oh ba Rwandais bazo boma ba Congolais. Et jusqu'alors le Congo avec ses 100 millions d'habitants, à ce qu'on a structuré une armée, il y a plus de 600 000 militaires pour mais ce qui a cocaté, à benga bajen, basala ba société, il y a des défenses. Ndenge zana ba Wagner, et zana ba Russie kuna, comme ça ba kengela ba frontière na bango aux États-Unis, bateau ba kengela la frontière à Mexique, ce sont pas des militaires américains, ce sont pas des rangers, ce sont des sociétés de défense. Et ça ba société privée. Alors, asenga na ba Congolais ba créer ba société privée, ba kenge la frontière, okomo la frontière wana nanzinja go banga koleka. Ki bozana mokonzi moko boya zoba, qui est là azola taka bilamba, agoza na bomona ka makisalite. So alati cravate ye bagazo ke mboka libanda, il est toujours en boubou, nzambala toujours. Agoy kozala différent na peuple na ye o azo souffrir. Bozui un président azali joueur mutu moko boya lingi ko mela masanga alingi ko lia ntaba matungulu munoko tonda tola kusola matungulu mutabongo ko sala nini loko nini na Congo. Boyebi ke 5 ans to faina Chilombo
to perdre temps, hein? Temps ya développement, to perdre yango gratuitement. Gratuitement. To la muka. Nzamba wa ose eloko te pona biso. To la muka bandeko. Nzambe agoya ko kitate asala quelque chose pour nous. Dieu nous a déjà tout fait. Dieu nous a déjà tout donné. Tout donné, sauf rien. Boebinga na jouissance ya otambola monde entier. Na kena na mboka moko Niger, capitale Niamey. Aza frontière na Algérie, frontière na Nigeria, frontière na Mali, frontière na Benin. Mboka wana tangu na koma na aéroport nazo kita na mona biloko mo batasi moko ya rouge ne lamba na lataki une belle chemise ya Hugo Boss na tala bwe batasi moko ya rouge ne lamba me suis dit mais nani asopeli nga jus et na moni mwana mwasi moko ya lobi monsieur c'est pas du jus tes sang ah na simba bwe makila nanga na tie zolo bwe baelinga ba coton na tie bwe ndenge na tie ki elongi likolo bwe tangu na kitisi elongi na se batenga ba coton je ne vois plus na komi aveugle ça dit moye betinga à 46 degrés na tikala nanu ko mona moyi ya ndenge wana te je me suis agenoué na lobi nzambe bato yo basala yo nini opinir bango na niveau yo na yebisi bino une semaine ya vacances wana na tikala iko bimate na zaleka toujours na hôtel nazo bima na butu makasi et na koyebisa bino na mboka wana Niger tout le monde dort dehors mutu nyonso donc ça dit na 1h du matin soko bimi na balabala bitoko etandami bato balali parce que moi mon peuple kitoko ebandi koya bato babandi kolala bato libanda na ndako okokate enga na chambre d'hôtel on azalaki climatiseur eza ko beta malili pona la na ba condition malamu siko ba condition ndenge wana na Congo ezate. Vous savez combien baza ko envier bino nous Congolais batu boni baza ko envier bino. Je suis allé en Algérie pareil. En Algérie kou na moni lelo na leki na moni ntaba akufa na ebisi ami mokonga na bino babiloko omona opola habité à polate mo eza 55 degrés donc pour okauka kaka lobitan tozonga okauka et lobitan tozongi poso pambe kauka mais batu ba vivaka na ba ville wana les gens vivent. Congo nzamba pesi biso nyonso un groupe de gens baye batse armée moko ya lokuta et sangana na ba Rwandais ba bengisi ba plusieurs sociétés chinoises na Kwango na Kenge bokende kotala bandeko oka bruit ya moteur nenge zolela les Chinois exploitent les diamants congolais ba Jeannette Kabila bazali wana Olive Lem bazali wana soki kokota na kati ya zamba bako beta o masasi bembeno bakundi yango wana et lelo koloba te bandeko ya Chilombo nyonso bayiki na Paris yao na banlieue parisien bango tout bamona na ngalisu te ba cousine ba cousin bango nyonso bakita Congo bakina na kota ba Kalemi ba Kabongo bakota ba frontière kuna bakenda kosala ni babengisa pe ba Sinoate bakomi ko exploiter coltan cobalt or bavana na bango baza ko s'enrichir et bino congolais bozo sambela ga nzambe na tiki mikumba nanga mukumba nini yozalaka na ngondeko mukumba nini oyo memana mukongo yo moko mona na ngote ozo pesa ngopa nzambe. Mais est-ce que peuple ya zoba boy vraiment akoiko inconscient ya peuple boy akoiko lamuka un jour na pongio ya mulayo alali oyo akoiko lamuka vraiment un jour peuple congolais lamuki na pongio yo ya mulayo oyo komba bato babundaka kombe eza pona elengi te ya un souci na mboka wana boyebi na Congo central kuna ndeko ya Jacob Zuma oyo abomisa bato ya bundu ya Congo azako asala ba forage ya minene bazako exploiter pétrole. Vous savez que ndenge balobaka mwana suka liaka mingi bassin de Guinée
cuve nyonso wana esimba pétrole. Il y a plus de 8 pays africains. Boyebi ke vase nango ya suka nde eza na Congo central. Vase nango ya suka o esimbi pétrole ya Afrique mobimba eza na Congo central. Vous savez na début ya ba année 80, 1980, il y avait une société Chevron. Société wana ezalaki ya famille Bush. Il y a maman na Bush qui s'appelait Marmara Bush. Yende mutayanga na société wana Chevron. Et à l'époque, le scientifique comme Zaïrois disait que pétrole na biso ezalaka lourd. Moyen ba raffiner ngo malamu ezalaka te, yango ekendaka na ba États-Unis, ba Italie po ba bimisaka ka goudron basalela banzela. Banzela boni Mobutu atikala kosala na mboka wana. Eloko nini yo Mobutu atonga na mboka wana. Mutu muso ayebisanga ke mboka wana Mobutu atonga. Fozala zoba tambolaka na bamboka baninga po yeba. Linga ko kendaka na bamboka baninga au comprendre enjeu économique, le développement qui se passe là-bas. Bomoni mboka wana Libye. Nga tambola Libye du nord au sud, de l'est à l'ouest, Libye. Oba Janet, oba Benghazi, oba Tripoli. Na tambola mboka wana. So il leona le la mboka wana na baka esili lelote. Kawana au Libye azwa lelote, il faut 30 ans encore plus tard. Nde Libye weko zonga Libye onga na yebaki. Vous imaginez que les Italiens venaient acheter des vêtements en Libye. Les Libyens ne connaissaient pas Gucci, Weston, bah yeba yangote. So ok na magasin sombi Weston, non, c'est une chaussure comme toutes les autres. Et ça na valeur mon côté à plus. Na Libye. Ngana osomba ba chemise à lin. Ya Gucci na Libye. Na ki na ba valise na bilamba ba marque. Et tant on a zo kacha na ngambo ya Italie. Nazo kuta bilamba wana na prix moko exorbitanga moko na ofungula monoko na okamo. Nazaka na veste moko ya den ya Gucci que j'ai acheté à Tripoli na ba valeur logo la ba 300 €. Mais quand je suis allé na Naples na kuta ngona 3200 €. Ya Gucci. C'est-à-dire les Libyens ne calculaient pas tout ça. Mais batu bazo somba ba voiture ba Nigeria. Oh lelo ba fungoli marché na bango na Grèce. Mais ba Nigeria ba bane no so ba voiture na Grèce ite. Ba so ba voiture na Libye. Ba so ke nango nzela désert ti Tripoli ba bimi nango Niger ba koti nango Nigeria. Libye ezaki pays moko oyo ba italien ba bane ko envier. Un Libyen ne pouvait pas envier l'Italie. Na nini? Ne loko nini? Bozana une grande société na Sud Kivu. Eza ba américain eza raffinerie. Ya or. Parce que tant boyoga yi raffinerie et koti na Kigali baza ko exploiter or. Mais vous avez aussi une société canadienne-américaine et exploitaka or na biso. Boyebi or. Nesi na lati boy. Eteka magana kilo. 1 kilo ya or, lelo. Le 30 mai 2022. 1 kilo. 64 000 €. 1 kilo. Sikoyo or nenge zalaka wana. Pona zana or força inangana la kisabino. Bogomona bakomi 18 carats. Bakomi 9 carats. Bakomi 750 K. Or etega magana kilo. Nenge na ucholoba. Soke za lengo. Soke komi pièce et komi gramme. C'est-à-dire,
1000 grammes égale 1 kg. 800 grammes, eza 800 grammes, soko baxi 200 grammes et comme 1 kg. 500 grammes, ezali demi kilo. Mais or, ateka maga selon quantité ya or na kati ya or. Yango ba bengaka kara. 18 carats lingoloba, 72% ya or na kati ya or. C'est-à-dire que ça 1 kilo. C'est-à-dire que 72% et ça or. Et 28% et ça soit cuivre, zinc, to, métal moussus. Alors, ndenge sangani bongo babenga alliage. C'est-à-dire, eloko yo eza ebele na kati ya eloko amoke, eloko ebele mutu emonanaka. Soki na mai na yo tie mafuta ebele mai moke, bakomona mafuta. Mais mai na yo soko tie litanga moko ya mafuta tie mai ebele, bakomona nde mai. C'est-à-dire eloko ezali ebele ebimaka plus que eloko eza moke na kati ya lisanga. Batu bazali 10 balati bilamba pembe, batu bazali misatu balati bilamba rouge, batu ya pembe bakobima ebele par rapport à batu ya rouge. Alors, pour le sala 24 carats, il faut en a 100% or. Donc c'est-à-dire lengo na yo eza atana litanga moko ya cuivre te, ya zinc te, yango esalaka 24 carats. 9 carats. Soko yo ki ba ebisi yo cheno yo, eza 9 carats. C'est-à-dire, eza na 40% ya or. Alors, 750 cents, et Nikoloba, ezali 0,99% ya or pour koka 1 carat. Yango mona ba chenette wana eteka maga mingi na Belgique, o Madiaba, o Chevalier, ezali ba 18 karaté. Lelo batu mingi bakomosala ba mariage na poto, bazotinda basela bango ba alliance ya or na Kinshasa, ba alliance ya minene. Mais alliance wana ezali 750 cents. Ezali même pas même 1 carat. Eza na quantité mingi ya or te. Alliance na ngayo na sel saki yango na place Vendôme. Ça m'a coûté plus ou moins 1215 €. C'est normal parce que ça 18 carats. Basara chenette tobag na 24 carats. Pourquoi? Parce que or ezali parmi ba métal oyo ezali flexible. C'est-à-dire egumba maka gumba maka. Na chaleur na moyi to na chaleur ya nzoto na yo ko gumba. Donc impérativement il faut passer à la mélange soit il y a zinc to il y a cuivre pour bijou na yo ezala makas. Donc je porte 18 carats purement or. Alors société wana ezali na Kivu chaque année exploitera plus ou moins 20 tonnes ya or 24 carats. C'est-à-dire 100% or brut pur de première qualité. Mbongo wana ekendaka wapi pe nani azwaka yango. Mais pourquoi boyi osala bourse moko boyete peuple aye bakape nkita mboka na biso tekamaki wapi nani ateki misoro boni ezongi na sanduku ya leta. Bozui mutu lokola Dan Getler na kanisi balakisaki bino oh voilà ba licence na enyoso l'État a récupéré ango. C'est-à-dire ba licence d'exploitation à ba minerai na ye l'État a récupéré ango. Mais il faut pas oublier que Dan Getler a acheté pas seulement le mine mais la terre aussi, y compris les Chinois. Ils n'ont pas acheté pas seulement le mine mais ba acheté ba terre. C'est-à-dire lobisoki or esile sika wana baluki mabele sika musu bakundi bisika wana batongi bandako ezali mboka na bango batie drapeau na bango. Vous vendez pas seulement le mine mais vous vendez aussi les terres. Dan Getler a créé une société moko babengi Africa Department Society. Siège nango ezali na Lusaka. Pona ni na Lusaka. C'est là où se trouvait l'oncle de Moïse Katumbi. Bandego.
Batu musubo kansaka baleki bino na mayele, mais à des fois bino boza mayele koleka bango. Mais tellement bokoli na kobanga. Bokoli soki matite ningani akeba nyoka. Matite ningani nyoka des fois mbongo moto ezo baluka na mopepe na matiti yo nyoka kaka na mutu na yo. Bate bele bakoli na Kinshasa, boyebi na Kinshasa yaki mingi na ba toilette ya sima ya ndako. C'est-à-dire vous construisez une toilette na sima ya ndako. Mais 21h so boyebi si mutu kende ko suba na toilette libanda oyebi so na so banga. Ozo banga nini? Eloko nini eza kuna? C'est-à-dire bokoli na kobanga. Ya mwana esala kabino boko no kobata magana be église. Na ke kutika mikumba na ngane mukumba nini oyo salaka na nzoto na yo lakisa biso to mona. Alors bande kotolo wala nanu kubanga wana to salaka na nzoto. Le Congo va très mal. Et bosi mu konjo aza jouisseur, l'homme qui récupère des années de retard de sa vie. Na ngwende ya mboka. Ils a scandale. Bomoni na no médiocrité. Il est temps. Il y a qu'on soit conscience. Il y a qu'on ébisse, jeune homme. Mets-toi dehors. Musika, nangwende wana. Nous devons imposer des institutions fortes. Bosala. Mi beko li kunzi ya bana mboka oye ko garantir mboka na bino. Pe ko pesa. Makoki. Ya ko fulu kisa. Mboka wana. Sokite. Nous allons continuer toujours comme ça. Il y a un aventurier, ambassadeur, Zoba Mogo ambassadeur, Obesi Mogo boy ambassadeur américain Zaragawana, ce qui amer bobatie komba nzita. Energimera nengwana mutazalaki na Marines américain. Il a échappé dans plusieurs attentats à guerre. Baninga na musu bakufa pona États-Unis, ye ba eko tchaye ambassadeur pa ya Trump. Pour intérêt ni. Parce que c'est un mafieux, c'est un escroc. Aye wana eko vanda amemela bino ba technicien ti lelo bazana parc Virunga botuna gaete où en sommes-nous avec ces gens-là? Mais na Kinshasa baola ksa batu bazo yamba ba soda américain paix pour le Congo. Mais ndenge ni peuple mo baza informé te soda États-Unis sa longa guerre sikani. États-Unis a longa guerre na mbokani. Pour les États-Unis, a pris ça, soda na bakota na ba troupe à Nations Unies. Vous voyez, ma ambassade en Afrique. Ba beta bango ya kokata na ba machette jusqu'au dernier. Oh non, il fallait bombarder, il fallait tout tinda B50 bombarder population wana. Abi non, boy soué. Na Vietnam ngoto kolobate. So ke zalagi Nations Unies a ko intervenir te nde soda moko te Amérique alinga ko songa. Les États-Unis. Oh, Moussousa Zalagi, opposant ya Barack Obama, na bossa niveau de combo na yo ancien militaire wana. Amuna na kasute soki John Kerry soki John Nan. Yego to ba libéra ye, ba bisi bo. To bomote na Vietnam moko, azaka aviateur. Azo bombarder ba Vietnamien. Ba Vietnamien ba landie malembe ye ko mona bisika azo bomba carburant na ye azo ko se ravitailler na carburant. Ba lale lié wana 2 jours. Akimi na ba ville mususu atamboli azo bombarder ale. Amoni pena ke carburant sili ale azongi sikoyo. Ako récupérer carburant a bombaki. Akitika abwe beko ba braquer ye. État major yo bo bomayete. Boya na ye. Ba mati Vietnam moko siko na kati avion wana oya ba américain abandi siko ko dégager ba troupe américaine nyonso e batamaki na frontière mbala moko oni aye cesser le feu pour ba moni défaite États-Unis na Syrie défaite ba américain basu botuna Bashar al-Assad akobetela bino lisolo makambo ba américain ba moina Syrie mutu bazo tinda ba cargaison ba armement na ba troupe américain zo kwera maboko ya ba rebelle ba américain ba ebi ata ndenge ni ba kwesa ba tinda ba ravitailler te na base arrière bazo tinda ba munitions ezo kwera maboko ya ba rebelle ba américain ka koy
eleo na guerre ya Ukraine bakomo kosa bino tokopesa boy. Omoni Ukraine ite nga lobi. Le président ukrainien a accepté que donc force il y a Ukraine na Russie kokanite Russie azobeta bango jour nuit. Et bakomi go banga parce que ba vilo Russie azozwa bazon di mateka ozongisa ngo. Donc et comme si quoi objectif Kiev ba benga na gouvernement na ba boto la pays mobimba des fois parce que Russie a na ba drapeau na ye ba ville nyonso azozo. Azotia ba drapeau na ye. Azotia na ba administrateur na ye. Boye ba ke Allemagne de l'Est après capture ya Hitler et pas ba russe po ba russe mutu bakangaka Hitler ba bomie bakena e bembe na ye squelette nezaka tilelo na Saint-Pétersbourg ba russe ba uté ko loba yango ke c'est nous qui avons capturé Hitler po ba britannique ba salaka histoire moko lokuta ke Hitler akimaka na avion akenda ko exploser na bangomba na mwasi na ye. C'est faux. Il était assassiné na katia bunker na yena mwasi na ye. Et ce sont des Russes qui l'ont fait ça. Alors, il faut que ça rake ba Congolais. Tango mokilezo tambola na changement, yope luka changement na ndenge nyonso. Kovanda te ovandiga ba maboke. Banzembo nzambe. Nga betaka biloko wana te na yebi kutu atanzembo moko te. Et si vous montrez na Facebook na publié ou bien mosali moko nzambe to soki nani. Na betaka biloko wana te. Na kendaka ndaka nzambe te nga na mvuluzi na wendo sala noni kuna. Eza roi musulman ke l'église catholique wendo sala ni kuna. So aketende eloko nini ko beba pona bomo inayi. Alors conscience wana pe il faut ezana bino. Bozane loko goute leki nyonso leki même église conscience. Bozane loko yo nzamba pesa bino leki même église et leki même pasteur la conscience. Ezali voix moko intérieur o yebisaka moto likambo eza mabe, likambo eza malamu. Ça vous suffit pas? Bulingi nzamba bakisila bino soni. Nzambo apesi yo conscience. Habite conscience no eza na tina te na yelo Bible. Yo lobi conscience ya nzambe eza na tina te na ndima Bible. Donc nzamba moni yo zoba après akomeli yo so Bible. Eloko moko banoko tanga ti mokolo kokufa comprendre yango te. Yo lobi yango nde liloba ya nzambe. Liloba nzambe c'est la nature. C'est la nature. Olinga baba no kosa yo no type moko comme Jonathan nzamba tindaki ya boya ki a plonger na kati ya mai balena melie basaleli yo lisolo moko ya lisaponge ale yo ndimi wana munena nzambe. Mais c'est n'importe quoi tokola ko. Buso sambela pamba na moni type moko lobi ya mikolo na komo sambela na église moko boye. Nzamba sala nga ngolu nazwa mwasi ya vinanga. Bon, azela y réponse na nga na répondant na nga payete parce que batande ngona na zaka musika na bango makasi. Na su na tenga ko perdre te na batande ngona. To sala makasi. To pesa Chilombo tante. Il est capable de tout. Ya kozong sa même pouvoir on a maboka ba Rwandais. Dernièrement pour ni azobenga so Paul Kagame frère te. Moni modèle to lobelie ba makambo moko dimensionnel. Soni kanga kiye yango akomi ko mona akomi moi réserve boina. Kagame ke no koma frère na yo depuis quand yo yeba ina Kagame. Mutalakisa yo Kagame za Vital Kamerhe mutabali si yo Nyakeru Tuchi wana. Ezali Kagame, ezali Vital Kamerhe. Yo so mona pena muto azali marié. Muto aza marié. Azala ki marié na Gisèle Mpela. Bon, vina ya kala, c'est normal. Asentaka, boti, azala ki vraiment stabilité. Lelo bana wana nyonso bakimi ba mama na bango baye kokanga photo familiale na Chilombo comme si ils sont grandis entre les mains de Chilombo or que logoté. Ils n'ont jamais connu Chilombo. Bana oyo bayebi Chilombo bana solo ya Chilombo. Ezaka moi bana mibale wana oyo misatu ko tuna bebe abotami et pas Gisèle. Est-ce que Chilombo sha bokola mwana? Omoni botala comportement ya mwana ne ya liboso wana.
soki ilunga chilombo soki nani o akendaki na Dubai ko sala tapage botala ka comportement wana bokomona ke mwana oyo akoli na maboko atata te mwana aza malako te eza simple bomone bapekisa yede ba bengi mbango po babomi moto ba supprimer na image wana na Instagram na ye. C'est honteux. Moi si na ye na Hermès au monde a moto moko elle n'a jamais vécu. Aye na Hermès a évité que bana na biso basala na Hermès des étudiantes bazwaka ba temps partiel na Hermès, elles sont là. Tanga koti azoloba azo solola na bateau bareki na ba garde na ye. Mba mora yoki ba pesi mbote na lingala mbote abi bino pe boza ba congolais albimisi mbongo akabela bango abi non on ne prend pas de cadeaux, c'est interdit. Amoni bana ba édiqué de 9h du matin ba kangi Hermès hermétiquement porte ya sima na porte ya libanda champagne coule comme un robinet. Champagne sili mususu ye po mulage fungwami musapika kaboy ti alembi ko tambola ba ili tablette akomi ko tala ba modèle. Elle a acheté même des sacs à 45 000 €. C'est la première dame du Congo. C'est-à-dire, tant vous allez voir la première dame à Congo, transaction et entre État et État, parce que l'État a besoin de TVA, peut avoir 10% de commission. C'est-à-dire, toi, prends bon egoya, egoya na ba valise diplomatique, toi egoya na transaction bancaire entre la Banque du Congo et une banque française. Oyo, Hermès, Azali, kosa l'action kuna na kati. Donc, eza ndenge bana ba prince ya ba saoudien bayaka, quand ils sont là, bayaka na mbongo te na maboko, bayaka kaka na signature ya chèque blanche. Parce que maman wana montre à somba plus de 160 000 €. Ba sac ya ba 45 000. Ba ke na quartier. Bobi la plus grande bijouterie. Il y a place Vendôme, c'est le quartier. Et ça na bijouterie moko ya munene te na France ko le quartier. Bomoni petit na biso yo ninyo. Oyo papa na ye kia mbuku tauti gokufa. Petit wana asala clip na fali ya nzembo moko likolo. C'est-à-dire masque à lata, lunette à lata. C'est dans le 16 000 €. Wana kutu ya mibali. Et petit yango asomba ka balinette ba 20 000, ba 30 000. C'est en or toujours. Est-ce qu'au moins si yana nyakero asombaki, c'est-à-dire collier sous forme de clou. Donc collier moko eza loko la CT. Mais on ne sait pas. Wana nda la kisabato. Bongo monsieur etikala na kati ya valise nani ayebi. Balinette ba 20 000, ba 30, c'est-à-dire jouisseuse na poche ya ba contribuable congolais oyo baso kufa mais yaza na mawana bino ata mokete. Elle est là, première dame. Bozo mona na présidence ninge bazo changer ba voiture. Bokengela gati bokomona. Awa dernièrement wana 2020, 2022, non 2021. Chilombo azalaki na Mercedes. Mercedes classe, hein? Présentiel. Mercedes c'est na nosika. Commandé chez les Allemands. Basala qui commande il y a plus ou moins 45 Mercedes, il y a luxe. Malamoko ayo comme la Lexus. Entre-temps, azalaki na Lexus moko yo et salaka accident côté à Goma kuna tanga loba que je vais aller vivre à Goma. Avion et kweyaka na ba mituka na ezalaki na kati. Donc abanda ko rêver ba Lexus wana asali commande na Lexus. Asali commande ya kafu na Lexus, mikolo azongeli sur Lexus. Mutu akolataka ba Weston asili sinansi ba catalogue nyonso ya Weston. John Loeb, John White, Church.
mais mutandengo wana vraiment boso benga ye mukonzi vraiment bandeko bapangi ya Vincent mamaki na mama yake mutu andengo wana boso benga mukonzi venda bampangi ya Vincent un jouisseur ya ndengo wana ay ko récupérer 36 ans ya retard ya Belgique oyo a foutre rien à vie. Il n'a pas fréquenté de meilleures universités, non plus étudié. Il n'a pas travaillé dans sa vie. Cousin Mogo Yampela, aya funguli si pizzeria na ye. Mpela ye ko bondela ye, Gisela ye ko bondela abi mobile na ngai vima ko vanda vana ko beta badame na babalabala na lembi ko mela masanga na matonge nyonso. Il semblerait que abana ko ya pa bokechu ono ya oza mulangi moko askai te o mulangi na zana nga moko 30 € apia ga na ozongiselo tant ko mina bokonzi bokechu abe ozongisela nga ba milangi na nga ba sky obenda bena nga ba milangi ba Jack Daniel tilelo pesa nga likonda te batu baye babomi moto a chikakaka mwana maya kwe mukonzi chikakaka kusala boete soni moto foi moto kufi partout akendaka faut moi bière neza la pembe nazo baye moi bière moi matungulu moi nyameza la pembe partout akendaka azalaki wana Paris en hôtel Concorde na moni ndeko mo wa bengi ngai wakanja azana Canada na Montréal azolandanga alobi yaka tokutana ngabuza ono tozana Concorde na mukonzi mukwanto mbolonga no yakuna te oh no azande kononga be azande kononga te no yakuna te na ebisie yaga na Champ de Mars soit Tarsi je paye yaga na Champ de Mars na komi ye na comité ah non nazo ya na taxi to vandi na Champ de Mars tozo solo la nde na fungula ye ba makambo belenga bitala bima na cercle yo ba otelo poison ko kufa Chilombo azana ba beau-frère na ye baza ko protéger cercle wana qui sont de Rwandais moi si na yazali munya Rwanda ba kotela tela bino ba poison ba ko boma Chilombo te azali beau-frère na bango mais bino ba congolais boza ko s'approcher pembe na Chilombo ba ko silisa bino lokola ba fourmi ba teli bango carton moto likola mikongo na bango afande ga bona oge mutu mwazo bisanga beme mutu na yo wakanja azu inzaka na kini dinga kwa ya solo mwana maili nzaka heureusement soins intensifs batindie na Montréal akekuna ba plan de ba no kitana ntsima pa balongoli yango noko azongi mais à ma grande surprise ba bisinga ko azongi suna IDPS IDPS kufa depuis Tshisekedi wa Mulumba vivant na Belgique to kundaye na porte de Namir to somba cercueil ba congolais biso ba congolais to kenda to kunda to lobi ke Tshisekedi wa Mulumba c'était un faux politicien faux docteur atikala ko koma livre te boyebi ke tango mutaza na thèse ya docteur à défendre déjà thèse à doctorat après 7 ans d'études boyebi ke mutuana chaque 2 ans il faut komaka un livre pour ko développer thèse naye o asalaki. C'est-à-dire quand vous écrivez par exemple, vous défendez une thèse par exemple sur le mariage. Donc après 2 ans, vous devez parler du mariage ko développer sur kambebele bele pour la thèse no ya doctorat et ça là toujours incontestable au vu de tous. Yé Tshisekedi si réellement bon moi n'en ai pas a commis peu docteur, Chilombo pas commis docteur. Tout cela des fois Chilombo comme un livre. Des fois, Chilombo comme un livre chaque 2 ans. Mais c'est incroyable. C'est incroyable. C'est incroyable. Tu bien en malchancité. Tu peux s'y laisser aller trop. Dans n'importe qui. Si Kanamba est comme président pendant 18 ans. Et puis, Nasuka comme Koboya. Tu es dit que Okomona Oe la yo. Na Lubumbashi lobi. O basolo ba. Et katombe ko kwela ngana moto. Et le côté. Mais à mon avis, Katombe kwela na Paris, to tombo la voiture na autoroute, yazo ya na cortège présidentiel,
officiellement invité na Élysée. To bois qu'il a une voiture. Et l'autre on est kangise qui bouquet sur premier awa na Paris. Si vous n'êtes pas informé, parce que ma makambo na nga web sabino angote. Akima nzela kimi to laliselie ba mama na nzela. So oza mobali lo ba oza mobali oza soda. Moi sino lo ba mobali nga za soda. Niata ba mama. Aniata a tourna cortège akima. Des témoins sont là. Des témoins sont là. Kanambe wana obino banga ko rais. Abalo la voiture akima. Azo kote na banzela mike la police française et pedreye. Botuna po bino bokanzaka komba oyo ezaba makambo bino bolobaka lobaka wana komba za komba. So boyebite na kati ya kombo batu bakufi belé. Ou sere Arma Tungulu. Ou sere Chebeya. Boye batu boni bakufi na kombo. Parce que bino bo mona makambo on lokola kaka komba musique ezonga. Musique so ezonga kofi a kufa te. Awo beta. Awo beta. Biso peut au mot développer l'étude mo ma bête. Ya nenga bozabolo. Ya nenga bokota bo ba mai botika bango bakota. Bokoti na bino pe ale to bloquer bino ba porte nyonso libanda. To lancer moto na gaz interne. Nde basala ba fourmi ko na carton pe na carton bo pelisi moto bozo tumba mi kongo ba fourmi. E bo sili na bino kuna trace pe ozana ngute. Bela ba chimiste bazana kacha komba trace ozala te. Ale bo lapi bo kenda pe suba concert. Ndeni batu mba bazana na ba pauvre baninga ko lata la tabilate la. Mutugu na compte bancaire na 30,000 kuta pambera kate mazo somba voiture à 20,000. Ponini agendo laksana mokili kengana na voiture. Mer malu ye wanati. Balaksa ndaku na bango na ngiringiri. Mire se buka na ba fourmi ba lia mir. Ye moko suka na ngwa ko kufa na bala. Abeli tuberculose mi panze poli bio akufi na balabala. Azana domiciliation tazana esika kolala te mer malu. Wemba yoka ngo wapi na bar wemba bavandi ba bisheke mera daye. Aza sans domicile. Wemba ko molela wana. Esuka na wemba kufa wapi. Akufa na Côte d'Ivoire. Hein? Alors il faut tout changer mode de vie na biso. Hein? Toi qui batu moko yo kala batu bazo respecter biso. Boy ko kocha ba makamuna bino ko sambelaka pamba. Bino boy biteke biso ba concert tant ozo bana mike. Musique ya Nzambe ya la guité. Bino mdo mona en spécial. Moi je n'ai jamais connu ça. Na matanga batu baza ko yemba ba mama ba koyemba ba nzembo mawa ba leli après à partir ya ba 3 heures ba mama batiki koyemba bana quartier ba koyemba sikoyo ba nzembo ba noko lelo libe baye ti 5 heures toko tumba pneu to eko baksa carter boyebi carter o ezaka na moteur azaka alliage moko ya aluminium na zinc alingana te na mai toko tiango na pine après to na mai to sopi beti fe moko ya munene ya rouge na ya pembe. Et c'est comme ça bibembe nenge zala ko lela mana Kinshasa. Batu baina makamba ba nzembo Nzambe, ce sont des Congolais de Brazzaville. Izala te na Congo. Baye ko kocha choral moko eyaka na CCC église ce qui est église de Christ au Congo. CCC église de Christ au Congo. Baye ko kocha choral moko bazo benga Kilombo. E utaka na Congo Brazzaville. Baye mbaka banzembo kaka ki Congo. Après choral wanande ya gospel et ko bimisa ba frère Kabachi. Ils se sont dit oh meneni bande kwa Brazzaville ba sala lar na masolo yo biso na kini to vandika abo. Ale ba kotisi ngo na ndenge pe ya business ba frère Kabachi hein? Et à l'époque
Mobutu azobimisa mbongo na kesi ya l'État pour na ko inviter ba évangéliste international. Ba Torowa ba Jimmy Schwager, ba Renard Bonk, ba James Kwaber. Je les ai connus ba tunyo soana. Ba ya ba telemisa ba koka ba boaka ba nzete après lobby ba koka ba zongi ba koka. Des charlatans, des escrocs. Vous avez jamais connu ces gens-là? Biso to mona bango. To mona nazo mona Jimmy Schwager. Nazo mona Renard Bonke a Uto Kufa. Il y a 2 ans passés. Nazo mona ba Mike Evans. Boutika. Ba Mike Evans. Tangwana. Bomoni Stade de Martyr. Nanu salamité na ba année 80. Et ça là qui place de ballet artiste. Bisika ngele kabande ko sala ba répétition na ye. Na ba groupe théâtral, ya ba salongo, ba nini. Ezalaki na kamp moko pembeni wana ezalaki kamp bichaku chaku. Ba réfugié ba utaka na Kisangani. Bato ya passe. Ba yaka na maladi moko baso benga kwashorkor, bana mipanzi, malnutrition. Passe bandi biso na Zaire, bandi kala. Ya omoni to zwaki likanisi to benga na Mobutu. Po kimia pasi esila. Metomi kosaki. To bengani Mobutu. Pona kokocha. Pas seulement ba pilleurs, mais ba criminels. Et des aventuriers. Scénario continue. Avec Laurent Désiré Kabila. Ou aye la biso ba Rwandais. Parce que biska saragi masolone a consulté qui peut prêter. Kanambe. Fils adoptif naye. Criminel, terroriste mouné na sirisi ba Congolais. Et ba yego coach la biso, un abruti mogo boyo, mwana Chilombo. Au mwana suki ya Tshisekedi. Un enfant de Tshisekedi qui porte pas le nom de son père. Naki mukolo a yego lobage, je m'appelle aussi Tshisekedi. Tshisekedi a bota bana 6. 6. Kaka mwana moko, mutu azana kombo ya Tshisekedi. O babenga kaye, Chichi. Mama Marcha boti bana misato. Toye bagate soka yana bana misato wana na libala. To abota bango na Tshisekedi. Mais bon comprendre ndenge que Chilombo azana médiocrité moko. Oyo même mwana muka ko iko jijango. Ki akosala eloko te akosala pe eloko te. Donc, mboka momba Congo ezaka na électricité te ezaka na eau potable te. Vous trouvez ça normal? Et puis mbukonzi moko azana na Congo atambolaka na ba voiture de luxe. Sonité. Bomona nginga kendaki na Mbuji-Mayi te. Botala vidéo te. Voiture dinda na potopoto azalaki censé fois bima soulier nyonso ebeba. Ba soda teni nyonso ebeba ki na potopoto. Ba louer groupe électrogène na ba jeu luminé na Afrique du Sud pour yago éclairer ville ya Mbuji-Mayi pendant 1 semaine. Tanga keiga aboy. Mulili lokola zabolo mutakoti na Mbuji-Mayi. Pona nini akoki kotia lumière na Mbuji-Mayi te. Akoki kosala route normale te ata autoroute entre Kananga na Mbuji-Mayi te pona ni. Olongo ata Kananga na Mbuji-Mayi. Mwene ditu kamine ezali wana. Kabongo ezali boso. Tona Congo etongama ba Belge mutu batongango. Ba Belge mutu batongango. Kinshasa ba Belge mutu batongango te. Tala bandako biso sana bakimbanseki na banjili. Est-ce que ça kitoko? Kingasa na suka. Tala ka ba quartier oyo biso totonga biso ba Congolais. Kingabwa, Kingasani, Kinkole. Monga Fula. Maluku. Et là, on y a kitoko ezakuna. Limete sont de Belges qui l'ont conçu. Lemba, ce sont de Belges. Matonge, ce sont de Belges. Kalina Gombe, ce sont de Belges. Et là, on ignore biso de Tongi. À part ba mouvancier, ba Tongi Montfleury. Montfleury, ka ba mouvancier, pour mbongo ya l'État. Ba Tongi, on a ba folie, moko lelo, ba érosion. Babilo ke koma ko buka na bandako wana soin ya malamu ko landela ngwezate na Montfleury bandako minene koma na ba locataire ba indien na ba chinois
na ba Rwandais. Bango nyonso ba kima bakoma ovana Canada bazozo mbongo. Oh non, c'est $2000 par mois, hein. C'est 2000. La maison est grande, hein. La maison est grande, hein. Il y a piscine, hein. 2000. Ba Libanais mutu bakoma mon fleurer comme quartier ba Libanais. A des fois peu voisin ya Kofi côté na Serge Jibem Piana. Aza Libanais. Mbo ni oza la pauvre ngona. Batu baliaka bien te balata bien te batu ba su mayele te. Oh, sola na ba Congolais baza na kinit. Oh, ah non, il y a un souci. Même dans ma famille, tu discutes avec des cousins, des cousines, tu dis que non, il y a un souci dans la famille. Les gens ne sont plus intelligents. Les gens ne sont plus intelligents. Et puis, Azolo Banini Alobio, oh, enseignant, basana matière, moi, malongate, à repérer na bélève. Le chemin de bien-être des Congolais, on a défini ça comme une locomotive où ba wagon nyonso avait tambola, il faut mutu ya train salani et tambola. Mutu ya train na mboka na biso, c'est la politique congolaise. Et lorsque cette politique ne marche pas, il faut boyeba ke ba wagon nyonso ezolanda mutu wana et loko moko te ko tambola wagon limi balé, c'est l'économie du pays et ko tambola te parce que mutu ezo tambola te. La politique ne marche pas. Wagwa misat social, yamine culture, yamitano religion. Yango moni petit na kati ya religion, il y a que des charlatans, des escrocs, des criminels, de violeurs. On a ketika mikumbaranga nzamba la kasuku na te. Bimana makambo wana. Dieu n'existe plus là-bas. Charlatan. Yo mona mudoro frère Patrice Ngoy Musoko. Azotela. Est-ce que azan normal pena ye ya ko dépigmenter longina ye? Po esalani. Po asala na ngoni. Parce qu'il est devenu charlatan. Il est devenu jouisseur. Son objectif, c'est de l'argent. C'est enrichir encore et encore au nom des fidèles et au nom de Dieu. Point barre. Quand on a eu ça, ma Sylvie Mampata, au maire. Ça là, école, non, il y a restauration, loi, batualinga, mi biloko abandon, ba mi Congo, ba wangila, ba mbika. Sala restauration na yo tika manzambe za yo te po o ganga nkolo type no tanga okota na chambre bobini ngwasuma bobini po we ranso na obina ngwasuma. Donc to fungama to zala batu to lo wana distraction Chilombo ayeko lekisa biso temps ya développement. Totele manenge totele en 2016. Toloba non à Chilombo, non à la Kabylie et non à Kagame. Toloba. Pour la réponse à Laurent Sokoko, bato balandaki vidéo na debi na on a payé droit à la réponse. Na meiko expliquer réalité à combat parce qu'aza ignorant. Aza ignorant ayebi makamba combat te na meiko expliquer ba détail belé na pesi à combat. Et na longoli bato yo na makanisho bazanga na que voilà combat eza boye un combattant non na combat yeba ke soyi des okomi corrompi obimi na kati ya combat ozonga sote combat ozonga sote botala batu nyonso ba longa na combat batikala ozonga te olongwe de ozonga te sili c'est fini combat continue et o nyonso akoya na likanisike a obeta concert to sengaki na Fali Poupa olobai ke yo porté maire ya Paris Madame Hidalgo au porté qui est plainte au longier ki ba pesi yo accès à kobeta ba concert na yo na Paris to lobaki Fali sur réellement ozui gain de cause na procès wana oza mobali bakata ngenga kamata libaya
tia nande ngozaka makololo wa mbanza kamundele na ebite okimela wapi tia libaya tia to ebizaki efali tia libaya mobali alobaka te biso okomi na makambo ba Poutine loba mingi te misala eleka maloba nebele. Kofi, tu étais là ici il y a 3 semaines ici à Paris. Mets la plaque. Tchalibaya. You arena. You sundo razo betango. Salo Kofi alobaya. Non, zamutaliboso. Non. You sundo razo koko lango ya mobimba. Il y a samedi, dimanche. 2 jours d'affilée. Est-ce que bon moni ba publicité Youssou Boyogi Youssou Azolo Baloba. Mais tous les Sénégalais, tous les Maliens sont au courant que conseil résine en décembre avec Youssou Ndour. Boyogi Youssou Ndour a makele. Oyoki la diaspora Youssou sénégalaise ou bien malienne, ils ont pris ça Youssou Ndour a betangote. Mais tout est ça. Kofi so aza mobali bakata engenga acha libaya. Cette fois-ci, mutakufa. Bola malamu, nalingi bino mingi.